vidéo. Tozozonga, abonnez-vous. Tozo tozoya. Yebi internet. Liboso apanzi osara tola makolo abali yo te, apanzi makolo lisusu ya mibale abali yo te, apanzi lisusu makolo ya misato, ni présentation ni eloko. Ale oye, et puis depuis bolingani na Diego, Diego yango mpe pede tala bor efongwama na nsima. Diego yango zela nanu, Diego yango ye mpe ndenge aza wana, ye Diego depuis bolingani ça fait une année. Na une année yango mwasi abwakaka soi te, mobali mpe telemaka te, oyo abimaka na bato na deuxième monde to ndenge nini. De Banza London TV avec De Brino original. Libere ya bagroupe mosusu, omona bazwa bamusicien mibali, bakomisa bango bapede, bakoma bapédophile. Bamosusu bazwa ya basi, bakomisa bango basi na bango. Donc epesi mo bambriement. O musicien asanteka mwana na biso, o musicien aviolaka mwana na biso, o nini boye. Bon, Héritier Watanabe Jésus andimi ekulusu ya banda balwambo makiadi ti tokóma balelo oyo. Donc atali, alobi te. De Banza London TV avec De Brino original. Osala baanalyse sur bapersone, bagrande personnalité ya mboka, mais na chaîne nano ata 1000 abonné te. C'est-à-dire kosala mosala punda, soki na baabonné bazomata te, ebongo na revenu okozwa revenu ya malonga? De Banza London TV avec De Brino original. Si, parce que avant Jésus-Christ aya na mokili, il y a eu au moins 54 Jésus ya bafaux bayaka avant Jésus-Christ de Nazareth aya. Ozo comprendre? Ebongo oseka nini te? Donc Ferre Gola le padre, ozo comprendre? Donc Jésus de nuance ayebaka bamakambo na musique, mais affaire akoporte kulusu, donc wana eza nde siko domaine Héritier Watanabe. De Banza London TV avec De Brino original. Aza mama te, Sara Tola aza mama te, Sara Tola mama te. Sara Tola aza tiele, ye aye na monde na oyo omoni biso na be naosala sensibilisation ya bajournaliste. Faut tobengana Sara Tola na média. Tosenga ma na président so Jean Marie Kasamba, tolingi komona Sara Tola te. Soki asimbi micro, toke tokangisi ye, parce que Jolino Makelele, il est qui d'abord dans ce pays? Ministre de communication. Ah, balobaka te bonga, nayebi ye, nayebi na ngai te. Ngai nayebi Lambert Mende, ngai nayebi ka Lambert Mende ti lelo. Ngai nayebi makambo bachangement wana te. De Banza London TV avec De Brino original. Jolino Makelele, soki bazali ministre ya solo, soki baza na aventurier moko, bozopesisa ngai mbote na ndenge na je te te te, bibolaka boye te te. Sapeur moko epatambolaka na njini, bobengaka mpe ministre. Nani oyo maboki wana oyo azalaka na Ibrator, babengaka mpe ministre ya défense? Kaluji, Kaluji mpe babengaki mpe ministre te. Mpo bajournaliste bokoma mwa ndenge omona ozwi komba oncle mo bazalaka grand wewa na misengemani, oye na ye, obwaki na émission. De Banza London TV avec De Brino original. Omoni Karine ndenge aza wana, ye donc abulako ndira alinga binisa bato na vie, ozo comprendre? Yango wana omoni bamama na bwalaka na poto. Ngai na comprenaka bino te, loka batia bino na kisi ya kindoki ya molangi mo bakanga bino. Donc ye Karine yango de un an aza na chaîne YouTube, atikala nano koengage ata journaliste moko te na Kinshasa, mais o chaîne ebeta 1 million d'abonnés ti lelo. Aza bacharge. Azalaka te na journaliste moko te na Kinshasa, na Kinshasa. De Banza London TV avec De Brino original. Soya te wana lokwa ebandeli ya match. Soki okomi kaka 30 ans ya lokola okoti demi finale, ntina ba 35 ans, ba 39 ans, lokoti lokwa donc faire match deuxième mi-temps. Soki okoti kaka, pardon, soki okoti kaka nde na ba 35 ans, okomi okende na prolongation. Siko nde toloba be Karine Mokonzi, match déjà esila, arbitre déjà siffla, aza na 47 ans d'âge. Aza na ye, ye vraiment aleki na baprolongation, aleki na temps wana. Oyo temps wana elaka ya babisa nkora bapele. De Banza London TV avec De Brino original. Mbebo monene bonte lokwa ebongo mida eleki d'abord ki azongela nano classe, batie mpe ekole ya ofele, akoki ozongela classe te. Ayebi kokoma te, bi koloba français te, eloko te. Mida na ebongo mida eleki d'abord. Sikoyo yoka nanu lisolo. Sikoyo ye Karine ake amelisi melisi mwana bato bayob. Ba yaourt, ba coronaflex, mwana bato ameli libende, amemi libende, ameli libende, aye mona po abima longa ndeti mokolo. Te, mwana wana tigre aza leki d'abord, c'est un petit à moi. Yo tigre, arrête. C'est un petit. Tu es mon petit, je te parle. Plus vidéo, tozozonga, abonnez-vous. Tozozi tozoya. Yebi internet. Ezala na domaine presque nyonso, esala biloko ebele ndenge lelo naza mpe actualité oyo tomoni bongo René Abiri video nemo ya kala Pasara Tola nayebi te oyo esala nini to mpo ebota nini. Yango wana lelo toza bongo na René Abiri, toza bongo na René Abiri. Merci na nsima caméra na moto Manase, merci na montage bien na biso ezali, pourquoi pas na le mannequin premier de Paris, na Herman, mannequin premier de Paris, na sisi ya Zaina na kati ya Canada na biso. Sans oublier tozola mpe bongo actualité ya Héritier Watanabe. Désolé, pourquoi pas tosola mpe jaloux oyo eza bongo nzembo ya Fally Ipupa, toyebi te soki ayembeli banani. Merci à mon boss depuis original na kati ya Londres wana, malgré confinement, bato eza leader na bino, tosala kaka tosala. Voilà, mbote na yo Prince K, parfum de la presse, mbote aussi ebele ebele na grand artiste et comédien na biso ya mboka oyo sans monteur. Napesi bambote ya trop éléphant de la presse, aza tellement ebele balingaka Rena Biri, Paola Shekakika Londres, Paul Oberi lisusu ya motema ya mama Moseka. Merci beaucoup à Tracy Belenga pour la main magique. Merci beaucoup à celui qu'on appelle Cornelia Dossi, Chifemoria TV, Paola Schengen, Kilo ya Londres, ya koloba trop eza Oloba trop eza te, ezala kaka ezali na Leticia na Canada, mannequin premier de Paris, Herman, mannequin premier. C'était poste Voilà, donc Héritier Watanabe la cosa nostra, la na tembe, l'homme de avec un partenaire de logie ayebi musique oyo wapi ezali kosala plaisir na bamama tu ya monde oyo wapi yo moko oyebi bamabe bamusicien congolais basala bamama na biso selon nde toyokaka yokaka yokaka kaka. Donc c'est-à-dire que yo moko oyebi bamabe bamusicien mosusu, baleader ya bagroupe mosusu, omona bazwa bamusicien mibali, bakomisa bango bapédé, bakoma bapédophile, bamosusu bazwa ya basi, bakomisa bango basi na bango. Donc epesi mo bambriement o musicien asanteka mwana na biso, o musicien aviolaka mwana na biso, o nini boye. Bon, Héritier Watanabe Jésus nyonso andimi ekulusu ya banda balwambo makiadi ti tokóma balelo oyo. Donc atali alobi te, musicien aza moto bakosakana na ye te, musicien aza moto bakohumilie te na place ke toya totalisa ntango mosusu baargument défensif devant bamama to mpe devant bato. Bomie oya humble comme Jésus, humble comme la colombe, prudent comme les serpents. Ozo comprendre, c'est ça ya Héritier Watanabe la cosa nostra. Bamama tout ya monde entier baza déjà kosepela, bayoki une très belle mélodie rumba makasi oyo wapi clip nango alaki réalisé par un très grand réalisateur ya monde oyo wapi asala déjà baclip ya bato ebele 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 ebele. Donc lelo oyo aye kosala clip ya Héritier parce que asala mingi baclip ya barap, asala mingi baclip banzembo ba Céline Dion, oyebi banzembo ba Céline Dion, ba R. Kelly, banini, tout ça là, voilà. René Abiri soki asala baclip ya barappeur ebele ebele, omuleki soki asali clip wana nzembo mpe succès. Mais makambo wana eza lokwa dio des hommes intelligents. Tala kaka mutu pour la première fois a réaliser rumba na vie na ye. Amesana mingi ba hardcore, ba R&B, ba hip hop, ba nini tout ça tout ça. Ozo comprendre? Mais cette fois-ci ata nalobi non. Vu que héritier tena baza mutu moko mayele, ye pe moto aza mutu ya mayele, mayele na mayele epesi kindoki. Oyo sikoyo bato bao comprendre yango susu te. Omona minute oyo bato tu bao comprendre so héritier te. Baomona sikoyo midemo bao comprendre te pourquoi? Parce que ba mayele esangani. Ebongo air générique ezoya. Je suis désolé. Oh, il n'y a pas de temps mort. Voilà. Désolé, il n'y a pas de temps mort. Là, tu vois, Bengi, Héritier Watanabe, Jésus. Regarde-moi, tu regardes, tu regardes, Te nabengi ye Jésus parce que avant Jésus Christ aya na mokili il y a eu au moins 54 Jésus ya ba faux bayaka avant Jésus Christ de Nazareth aya. Ozo comprendre? Ebongo oseka nini? Hein? Te, donc Ferre Gola, le padre. Ozo comprendre? Donc Jésus de nuance. Ayembaka ba makambo na musique mais affaire ya koporte kulusu. Donc wana eza nde sikoyo domaine héritier Watanabe. Ozo comprendre? Yango wana omoni nalobi ke il y a eu au moins 54 faux Jésus. Oyo baya basala mpe ba miracle. Que Jésus a fait rigoler. Ah te, ngai nayebi te, ngai nazoloba kaka. Ngai nalobi ah. Jésus a fait rigoler. Te, te, wana aza le padre. Moto ya Jésus. Jésus de nuance. Ngai naboyi yango te. Ayebaka bien. Ngai nayebi te. Mais oyo ngai nalobi eza kaka selon ba histoire mpo nga Rena Biri natangi ba classe ya ba pastoral. Ozo comprendre? On nous a appris que non, il y a eu au moins 54 Jésus baya avant Jésus Christ aya. Basala ba miracle ya loka ba musicien. Bayemba ba danger, ba lwambo baya, banani baya, ba papa wemba baya, ba kokolo mide baya, ba werrason baya, ba papa chéri baya, ba innocent baya, ba fally ipupa baya. Sikoyo l'original metteur à scène oiseau dégâts le cœur de tous les mamans. Le cœur de tous les mamans, mais c'est pas normal par rapport à la... Non, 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 non. Héritier Watanabe n'a rien à voir. Il a mis un compte à rendre avec qui que ce soit. Et surtout les tchèles, et surtout les nanes. Naso biso te. Oh, oh. Nalobi baobenga mutu mama. Mama elingi koloba nini? Mama, c'est-à-dire mwana mwasi ata aza na une année aza mama. Ozo comprendre? Sikoyo bayaka bamosusu bayaka sikoyo kolongwa na différence ki mama ere bakola. Omona oyo akomi lesbienne, oyo akomi tchèle, oyo akomi nini. Sikoyo bayaka branche par branche. Sikoyo mama oyo biso toloba mama oyo aza responsable. Oyo ayoka, oyo ayebi douleur, ayebi valeur ya douleur ya enfantement. Oyo ayokaka pasi ya ke batiki nudité ndema libanda boye esali mpe pasi. Ozomona ba mama ngo nde toloba. C'est-à-dire que n'importe quelle maman te. C'est-à-dire que vraiment nayebi te quoi, nayebi te ba maman, ba maman vraiment. C'est-à-dire que héritier n'a aucun compte à rendre avec quelqu'un. Mais il a fait que une très bonne chanson avec une très belle mélodie, clip à danger, bonne satisfaction, ya bato tout oyo balingaka la bonne musique. Veut dire que andimi ka charge. Andimi ka charge. Maman moko pa ojo. Maman moko ojo. Donc ah, wana mama te, wana lesbienne. Wana lesbienne. Et puis depuis na botama na Congo no namona lesbienne apiaka te lokwa Sarah Tola. Tala lesbienne forme mabe. Forme lokwa goutte. Obi bando botama no mona lesbienne ya ya munene bo munene te lokwa Sarah Tola. Eh, ye Herman premier le mannequin Herman ala no sikoyo tomona na mannequin moko nani omona na lesbienne moko otanga ba mama. Te, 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 Sarah Tola, Sarah Tola aza mama te, Sarah Tola aza mama te. Sarah Tola mama te, Sarah Tola aza tchel. Ye aye na monde na oyo omoni biso na be. Naosala sensibilisation ya ba journaliste, faut tobengana Sarah Tola na media. Tosenga ma na président so Jean-Marie Kassamba, tolingi komona Sarah Tola te soki asimbi micro toke tokangisi ye. Parce que Jolino Makelele, il est qui d'abord dans ce pays? Ministre de communication. Ah, balobaka te bonga nayebi ye. Nayebi na ngai te, ngai nayebi Lambert Mende. Ngai nayebi ka Lambert Mende ti lelo. Ngai nayebi nayebi makambo ba changement wana te. Nayebi nayebi yango te, ngai nayebi ka Lambert Mende. Ngai nayebi ka Lambert Mende. Nayebi ye te, nayebi ye te. Na ndenge mabe te, nayebi ye te. Ebongo avi nanga mutu nga nayebi ye te. Biso toyebi bongo ba ministre na biso ba kinois, biso toyebi ba ministre biso fefe. Eh, parce que ministre soki mpe depuis akota asala déjà conférence, asala déjà vidéo to nini. Donc namona donc Tshisekedi président na biso auti konomine 3 juges, tomoni 3 juges. Parce que nanu tomoni te bayeli biso, bomoni na ministre oyo, ministre na bino yeyo nde bapresente biso 3 juges. Parce que nga nayebi ye te. Ozaka na esprit ya ministre ya kala. Eh, nga nayebi ka nga nayebi ka Lambert. Na peso mbote place ozali. Eh, Jolino Ma Jolino Makelele soki bazali ministre ya solo, soki baza na aventurier moko bozopesisa ngai mbote na ndenge ya je te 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 bibolaka boye te te saper moko epatambolaka na njili bobengaka mpe ministre nani wana nani oyo maboki wana oyo azalaka na ibrator babengaka mpe ministre ya défense. Ah, Kaluji, Kaluji mpe babengaki mpe ministre te mpo bajournaliste bokoma mwa ndenge omona ozwi komba oncle mo bazalaka grand wewa na misengemani oye na ye obwaki na émission nga ministre nga mpe nakoyebaka oncle azali ministre te olanda. Bon, sinon soki papa na biso kombani nani? Papa Excellence Jolino Makelele na communication pe porte parole. Voilà, Excellence Jolino Makelele, bambote no ya trop na lelo ya fort, malgré no nayebi yo te, mais mpo nayeba yo nano nayebi yo te vraiment, mpo nazwanga ntango kolandelela nasolola mano na Lambert Mende ayebisa nga na moto aremplace. Lambert Mende asali makambo. Mpo nasolola na Lambert Mende, passation du pouvoir, mpo nasolola na Lambert Mende nayeba na moto aremplace nanu so aza na impact mpo aza na idéologie, mpo bafela so ba Lambert Mende balai bomona ba 40 personnes badaya ye te ndeke moto akufaki, bato bakangisa ya moto adaya wana sikoya bilo. Merci, tozonga na sujet. Donc c'est-à-dire que ya koloba to ezali te papa na biso oyo olobi nkombo wana, faut totala bamakambo. Celui qui n'est pas journaliste ne peut pas être là pour faire des bêtises à la télé. Ozo comprendre? Bato loka basara tola ayaki ndumba, aya pour se faire vendre. Ozo comprendre? Aya pour se faire vendre ke mobali akolinga ye parce que mobali abotisa ye bana, akima ye, atalaka na miso ya 21e siècle. Papa ya bana ya Sara to nazalaka papa ya bana na ye heure oyo yo mibengi mwasi na média papa bana na, parce que c'est ça valeur ya mwasi. Baza mobali bana. Mobali abotisi yo mwana liboso, apanzi osara tola makolo, abali yo te. Apanzi yo makolo lisusu ya mibale, abali yo te. Apanzi yo lisusu makolo ya misato, ni présentation ni eloko. Ale oye, et puis depuis bolingani na Diego, Diego yango mpe pede tala bor efongwama na nsima. Diego yango, zela nanu, Diego yango ye mpe ndenge aza wana, ye Diego depuis bolingani, ça fait une année. Na une année yango mwasi abwakaka soi te, mobali mpe telemaka te, oyo abimaka na bato na deuxième mundu to ndenge nini? Diego nini ozolobela? René Abiri cardinal. Te, ngai nde ezawa, ngai ndenge ezawa lokola balukaki kaka makambo na René Abiri. René Abiri aza takinga kozonga nsima te, toujours en avance nakokende na bango bongo ntina kao. Donc bato bose désabonné no na chaîne wana, ye ozofinga bato na écran, osala baanalyse sur bapersonne, bagrande personnalité ya mboka, mais na chaîne nano ata 1000 abonné te. C'est-à-dire kosala mosala punda soki na baabonné bazomata te, ebongo na revenu okozwa revenu ya malonga? C'est ça le problème, voilà. Merci René Abiri, merci na Zaïna Laetitia na kati ya Canada wana, merci na Herman, Herman le mannequin premier de Paris, Herman le mannequin premier de Paris, papa mon boss de original, na bandeko bapesanga confiance ntango nazalaka na lipanza London TV oyo kozongisa sous confiance, parce que principal ya place azwaki makambo. René Abiri le cardinal na biso mpe ya kolia na libala ya okoki mpe basalaki soki video akoma olala na salon ya Avenue Laurent na peso mbote place eza Avenue Laurent akola na salon kozala mpe na osaki mwana etimaka conseil nini kopesaka? Voilà, omoni Karine ndenge aza wana, ye donc abulako ndira alinga binisa bato na vie. Ozo comprendre yango wana? Omoni bamama na bwalaka na poto, ngai na comprenaka bino te. Loka batia bino na kisa kindoki ya molangi mo bakanga bino. Donc ye Karine yango de un an. Aza na chaîne YouTube. Atikala nano ko engager ata journaliste moko te na Kinshasa. Mais oyo chaîne ebeta 1 million d'abonnés. Ti lelo. Aza ba charge. Azalaka te na journaliste moko te na Kinshasa. Na Kinshasa Karine azalaka na ni caméra ni eloko. Bref année même ba caleçon na ye ya solo atikala na Kinshasa tout. Elandaka ye na poto. Poto olinga kotika nango te. Po place okobombisa bilamba ni awa alaki te. Okenda bili bilamba Karine epana wana bi te. Bilamba ezobimisa na pese minzekwa na ndenge akosakana te. Allez, arrête. Bilamba ezongela Karine kuna na nini na place azalaki kuna. Maintenant qu'est-ce qui se passe? Omoni na vie ya mwana mwasi, mwana mwasi soki deja okomi na 20 ans libala ezoya te, wana lokwa ebandeli ya match. Soki okomi kaka 30 ans ya lokola okoti demi finale ti na ba 35 ans ba 39 ans lokoti lokola donc fin match deuxième mi-temps. Soki okoti kaka donc, eh, pardon, soki okoti kaka nde na ba 35 ans okomi okende na prolongation. Siko nde toloba be Karine Mokonzi match déjà esila, arbitre déjà siffla, aza na 47 ans d'âge. Karine Mokonzi aza na ye, donc ye vraiment aleki na ba prolongation, aleki na temps wana oyo temps temps wana elaka ya babisa nkwaka ba penalty. Mais wana komi zipwaka te. Donc zipwaka, donc zipwaka, donc Karine akomi zimbukatu, donc zimbukatu nde na zimbukatu. Et puis boyebaka te mobali ya liboso Karine Mokonzi kombo ne Nzipula Nkwaka, afandaka na Mombele, ozo comprendre, vieux Barcelone, ti lelo alaka barman. Mobali ya liboso ya Karine Mokonzi. Se doit revenir ye Karine Mokonzi, ye Félix Tyson wana soki tigre wana. Félix Tyson aza papa. Te tigre, tigre wana, tigre wana bozoloba soki tigre, tigre ana 25 ans. Tigre nga kuna leke na na nzoto mike. Cause eza nini? Eh, ti bomonaka ba masse na ye wana, c'est mida ebongo mida, mida eleki ye moko no mida depuis non namona journaliste ya mbebo monene bongo te lokola Mida Taylor. Ebongo mida eleki d'abord ki azongela nano classe ya batie mpe ekole ya ofele, akoki ozongela classe te. Oh. Eh, ayebi kokoma te, ayebi koloba français te, eloko te. Wana Mida Taylor. Mida na Taylor, ebongo mida eleki d'abord. Ah, Abiri. Abiri. Sikoyo yoka nanu lisolo. Sikoyo ye Karine ake amelisi melisi mwana bato ba yob, ba yahoo, ba coronaflex, mwana bato ameli libende, amemi libende, ameli libende, aye mona po abima longa neti mokolo te. Mwana wana tigre aza leki d'abord, c'est un petit à moi. Yo tigre, arrête. C'est un petit. Tu es mon petit, je te parle. Si tu blagues, va dormir. Vous comprenez? Tigre na ma petit na nga. Sikoyo famille ya ba tigre ba boye eloko nini ba boye. Karine asokolaka nzoto te. Karine asokolaka nzoto te. Ayebi nde banikaka bilamba te. Tigre mosala na ye asalaka na poto ezali kolakisa bato ndenge akomema libende. Mo batora asala na salle de sport, moto akoya ba alakisa ndenge amema libende, moto azwi mwa 2000 francs na ndenge ya bapoto, 2000 francs na ndenge ya poto, oza ata soki un tienne, soki un tienne oyo ya libende sikoyo atikele yo. Donc bongo wana tigre po abala, donc c'est-à-dire qu'il faut toleka ata 3 siècles, ozo comprendre, faut toleka ata 3 siècles po ake kobala. Buleka mosala moto asalaka na poto yango wana. Sikoyo kaleso sikoyo ya tigre efe de kolakisa bato komema mabende boye, kaleso ya pembe ekomi mauve na ndenge sikoyo ya katikati ya makolo atikelaki yo Karine asokola. Oyebi ke Karine akoki kosokola kaleso wana te, babengani ye bango na ndako ya libala. Oyo comprendre, donc c'est ça. Tellement que Karine abeti ça trop, azomela tigre. Donc soki tigre akoti, donc bord ekangaka ata frein te. Wana place ya malili esengaka ekangama ta, mais rien. Karine mai mai ezosimba te, mobali soki aye mbala moko ata yo moko, et puis areglaka te. Mwasi fa areglaka heure moko tuna mpe mwasi chéri ndenge nini position oregle. So Karine areglaka te, areglaka te, Karine areglaka te. Nzambe nanga bonzimelanga te, Karine Mokonzi areglaka te, nazo biso areglaka te. Mwana mwasi wana ekenda wana omoni mwasi ye soki ozobimela na mwasi ebongaka to tuni ye chéri ndeni lelo tokuta le premier po oyebela ekangami te ekangami te. Sikoyo bule kaka babiloko wana ba Gloria Olangi, Gloria na Kinshasa wasimbi na omwana te, ozwi zemi, zemi ya accident, lokola moto abanda kobima na bongolo oyo obima na magasin bokutani. Soki ozwi zemi ya occasion de risque oyo tata ayebana te ti lelo na Kinshasa. Gloria Olangi ake kosala relation na type moko boye, aza paracommando, paracommando na Grèce, abuka na lokolo, akweyaka na baparachute na 37e bagarre na 1993. na, na, na 1987 na kuna na Grèce, ti fanda naka paracommando nde balingisi ye na Gloria. Tala libala salite bongo po famille eyebi te, po eza honte. Bato oyo bakela biso oyo moto azaka na libala bien ntango ye moko Rafini Tumba na libala bien ye nano. Rafi Tumba ano na 4 plainte po koporte ya liboso, amemi bana nano na poto na volonté na bango te. Et puis bana do mosala Rafini Tumba azwa kobimaka nde na mibali ya baninga, eza propre te. Abimi na mobali ya moninga awa wadaya na Kinshasa, ya moninga na ye awa zela ye. Rafini Tumba azofinga Koffi Olomide, azokende koloba ke o apporte Koffi Olomide bato bamenace, soki mpe menace de mort, ya menace de mort te. Ye moko Rafini Tumba ake kolinga siko fille oyo. Oyo Rafini Tumba ake kolinga mobali nde na Belgique. Ebi fille anasala sport, ebi sport ya bato batolo wana batutanaka boye. Talaka fille wana aza na tolo. Fille wana ayebisi Rafi Tumba: "Tika mobali na nga." Rafi Tumba alingi te, ezali makambo na ye moko privé. Po Koffi Olomide akosala Rafi Tumba ndeti nini? Koffi Olomide ayebi Rafi Tumba te. Koffi Olomide aza artiste musicien. Rafi Tumba azolinga salir personnalité ya Koffi Olomide. Voilà pourquoi tofâché biso bafanatique ya bonne musique, reporter. Voilà. Merci René Abele Pascal Suka. Nayebi te esali forcément fan, parce que bazolela bazongisa. Te te te, Rena Bira kofinga Sylvie Mapata te, Rena Bira kofinga Nana Ketchup te. Non, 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 faut pas mélanger les choses. Le big boss, le roi de la forêt, azali Werrason, papa Nexosé na Gladys. Ozo comprendre? So Rena Biri ba série wana, Rena Biri alobaki ke po nga na lokola prophète. Rena Biri aza lokola prophète. Soki ba série wana, Rena Biri alobaka ke Werrason, le roi de la forêt, aza na concert ya malonga ta ndeti na mboka oyo. Eza lokuta te. Depuis 2018 ti tokomi na ne oyo, concert nini ya malonga bia beti ya 100 $? Ozo comprendre? Eza orchestre ape na biso, le roi de la forêt, tosunga yango mpona promotion. Ozo comprendre? Ere tozolobelela boye, bato bazotala lokwa. Félicitation le big boss, le roi de la forêt, azwi concert pour la première fois. Nicodème akende poto pour la première fois. Ba, ah, papa, tika bamakambo wana. Pour la première fois omona bamosusu wana oyo baye nsima bakende poto, do bazokende. Ozo comprendre? Bamosusu bakende vraiment, bazwi mwa chance wana, concert na Zénith. Nasengi vraiment na bakombata botya na se ve na biso le roi de la forêt, le big boss, abeta concert na ye, eleka vraiment kitoko, mpo bamusicien ya maison mère baza na mwa bacarence ya bajina sika, ya basengle sika, basengle vraiment senti ke sengle ya pembe. Ozo comprendre? Bana bacarence ya baceinture ya sika, ya bacostume ya sika. Donc voilà pourquoi il faut bakende vraiment. Nzambe vraiment asungi orchestre wana monene, le big boss, le roi de la forêt. Rena Bira na problème te. Kaka mwana mwasi ya ndoki oyo azolinga ta Rena Bira na problème na le big boss, le roi de la forêt, non. Le temps, ye moko Werrason ayemba: "Le temps passé ne revient plus." Ye moko Werrason ayemba soki bisa wana le passé mo bapambala pambala déjà, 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 déjà. Merci. Badédicace? Dédicace vraiment ya trop na kopesa na Paola Chemin Tulano, nzaka soutenaka nga. Paola Chemin. Vraiment. Direct na yo okoma. Si si, donc merci vraiment Cornelia Lucie Chivenchi ya Tembe, na posaki Paulo Vere de Souza. Merci beaucoup à celui qu'on appelle Peloche, l'original et le véritable, déclare là na kati États-Unis. Nabosani te na France wana, boza mpe telema ebele. Rena Bira lela bino mpo na Belgique, le pasteur Papin Chefu. Et puis nabosani te mama Milongi, mama na Chris Kalanga. Voilà, merci beaucoup. Ouais, merci René Abiri na ntango opesi biso. Merci na Manasi na nsima caméra, merci na bien na montage. Pourquoi pas naloba merci na boss na ngai, boss na ngai Brino, original, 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 na kati ya Londres wana. Tozala bien. Ya kaka na mbote lisusu, apesa mbote ya epai ya Herman, Herman le mannequin premier de Paris. Napesi yo mbote place oza na ndenge nko, Herman le mannequin premier de Paris. Pourquoi pas na Zali na Laetitia, Zali na Laetitia na kati ya Canada. Napesi yo mbote. Osabone, osabone. Pascal Parmi la presse.